Kolo na ngai natondi yo solo, pona maso yo salelanga. Utabu mwana na ngai kino lelo, natondi yo kolo. Kolo na ngai natondi yo solo, pona maso yo salelanga. Utabu mwana na ngai kino lelo, natondi yo kolo. Mingi to bandaki na bango ane, kasi lelo baza na bomoi te. Misusu balemba na bango moko, mingi pasi eleki. Mingi to bandaki na bango 2021, lelo ba mingi basili kotika biso. Basusu balemba na bango moko, mingi pasi eleki. Nzambe tata, natondi yo kolo. Zwa lokumu kolo na ngai. Lokumu ezonga epai na yo, Nzambe ya makoki nyonso, kolo na biso Yesu Kristo ya Nazareth, mokonzi ya milimo nyonso, Nzambe oyo adominaka si bamort mpe bavivant. Oza makasi ya bato oyo bayekame na yo, oza eliki ya bato bazotalela yo, yo nde oza délivrance na biso. Kolo na tomboli maboko mpona kolobaka ngai moko nakoki te mpona koteya peuple na yo mpona koenseigner. Tika molimo na ya koenseigner kati na ngai, afin ke peuple na bika. Pambola mama oyo, pambola moto nyonso oyo azwami liboso ya poste téléviseur, oyo azo koyoka yo na nzela na ngai kolo. Tika bolamu na yo ebila biso, beka ekoya na bamiso na biso, tozwa connaissance kote epai na yo. Liloba no ezala oui et amen na bavi na biso. Bolamu na yo tika biso te, pendant temps oyo tokoenseigner, tika omimonisa na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, oza kolo pe mobikisi na biso nde tosambeli pe tolobi amen. Merci Nzambe alola zwa lokumu, Nzambe alola pambola bandeko nyonso boza skoti boza branché liboso ba poste téléviseur mpona kolanda biso na bachaîne oyo bomisala kolanda biso. Nzambe alola kanisa bino. Je dis un grand merci à mon père spirituel, l'apôtre Thierry Kiasala Swamoun, na mboka Angola. Nzamba pambola yo na nyonso sala pona nga, pozo continuer ko sala. Je suis reconnaissant et na kozalaka toujours reconnaissant. Merci na collège nyonso abasé na Nzambe ya groupe Parlons de la Bible oyo to partageaka makambo pe to kabulaka ba idée pona makambo Nzambe. Nzamba pambola bino toza telembe bele na kati ya groupe Parlons de la Bible, groupe WhatsApp. Nzamba lola pambola biso musala na Nzambe nyonso poza na poso kota na groupe Parlons de la Bible, esika tosalaka kaka ba débat ya Bible. Obengika opesi numéro na yo tokokota mpona tosala ba débat, kuna tosalaka ba débat. Nzamba lola zo lokumu. Un grand merci na bien-aimé nanga Rais Kange na nyonso zosala. Nzamba pambola yo. Merci na babone nyonso ya Air Capo TV, merci na babone nyonso ya Kilongo TV, merci na babone nyonso ya Missionnaire Kosi TV. Nzamba lola pambola moto no s'abonner na ba chaîne na biso te o s'abonner pour que ozwaka notification pe ba prédication na biso nyonso. Tozo koma na thème to banda autour de la délivrance oyo tozo ko expliquer tango nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, nazo tonda Nzambe parce que makambo tozo lobela ezana batu oyo baza ko se retrouver na kata makambo oyo pe ezana batu bazo benga par rapport ba yeba makambo oyo. Nzamba zo lokumu pona yango. Vous savez, monde physique oyo tozali eza na retard koleka monde spirituel. Monde spirituel eza na avance ya makasi koleka ke monde oyo tozali. Na monde physique oyo tozo vivre ba surprise moko parfois agréable tout comme désagréable oyo eza déjà proclamé na monde spirituel. Parce que la Bible dit ceci, pendant que ba bien-aimé en Nzambe baza kolala, Nzambe apesaka bango déjà na tango baza kolala. Cela veut dire quoi? Soki muta zui ba surprise agréable c'est que Nzamba pesa ke tango là et tant muta zo ba azokota ba surprise désagréable, cela veut dire Satana
apesi parce que nzambe pas permettre na volonté permissive na ye mais mingi satana parce que nzambe alukaka toujours bonheur na biso soki nzambe a permettre likambo moko ekoma na vie na yo parfaisant na leso kopesa yo ndenge alobaki na mokanda na Amos chapitre 4 verset 6 abi c'est moi l'Éternel oyo nde natindaki nzala bademere na bino bamaki ali bapoke bozonga epai na nga. Il y a des choses oyo nzambe asalaka poke tozongela ye ntango mwana na ye to mosali na ye alingi kobonga mais satana aza kosurprendre biso de jour au lendemain mpona koluka koote bavi na biso. Objectif ya satana na vie ya moto ntango amemi na vie ya souffrance eza kaka poke un jour okufa. Objectif ya satana ezalaka kaka moto akufa moto avivre liberté oyo nzambe apesi ye te na kati ya mokili. Voilà la raison pour laquelle toloba si la délivrance. Bien aimé dans le Seigneur nzambe alola apambola biso tobandeki kolobela si Psaume 127 verset 3 esika Bible elobi ete mwana aza lipamboli koyo ete epai na nzambe aza fruit ya bantraille mpe ya récompense oyo nzambe azopesa epai na baparent. Tomonaki l'homme est sacré, mwana aza sacré, moto aza sacré, aza lipamboli oyo nzambe apesi biso mpe eza fruit ya bantraille oyo nzambe apesi mpe ya récompense oyo ya récompense epai ya baparent. Yango na bandeki kodeklare ke nzambe asala ngolu na mama moko na couple moko oyo nani bazwi mwana te bozwa fruit ya bantraille na bino mpe ya récompense oyo nzambe apesi bino na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe ya makoki nyonso le divin maître, le maître suprême asala bino ngolu na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tozokoba toujours na kati ya mateya oyo si bana mpe tonde koloba makambo moko nangaki yambo tokota na sepelaki na question moko mama nanga moko abengaki ngai atunaki ngai soki nazoba question parce que tosolaki na ye boye mpe andimaki naloba réponse yango to naloba question yango mbala mosusu eza mpe ka yo botami nango ekoki kosauve yo mpe mama nalobi ozolobela sire bato oyo babotama na baparent oyo baza bandoki bafétichère il faut baluka vraiment délivrance. Atunaki ngai question abi bongo biso mama na biso aza ndoki abota biso est-ce que tango bande koloka ande kobima na biso mpe na ndenge kindoki ezalaki question moko motuya makasi bien aimé dans le Seigneur yoka malamu réponse ya question oyo mbala mosusu yo poza na ka oyo okoki kosungama na réponse to na question oyo mama atunaki. Bien aimé dans le Seigneur moto tango abotamaka moto mwana azalaka lié na bandeki koloba likambo ntango molai na cordon ombilical motolo oyo ezosangisa ye na mama oyo ezopesa ye vie. Mwana aliaka moyena ya motolo ya mama oyo amemi ye na libomo. Donc mwana avivaka esengo to bamakambo mosusu je crois baminganga oyo baza connecté bakocontredire ngai te. Mwana ajuisaka to avivaka à travers motolo ndenge mama azolia ndenge mwana pe azolia ndenge mama azo respirer ndenge mwana pe azo respirer mwana azalaka na communication moko cordon ombilical oyo na bayi na kolobela bamikolo ekoya. Mais sorcellerie eza problème eza spirituel eza esprit babengi yango esprit méchant. Mokolo nzambe akopermettre akopesa susu occasion na kati ya Mateo katoba susi la sorcellerie eza esprit méchant. Mwana azobika na kati ya libomo mama aza na kindoki mwana azokende te na bareunion mpo mama natuninga est ce que ntango bandoki baliaka misuni ya butu soki mama aza na zie misuku aza ndoki azolia misuni ya butu mwana mpe azolia misuni ya butu yango tobaki sorcellerie eza esprit eza tobengi esprit méchant. Ndenge saint esprit avandaka kati na biso bakristo ndenge kindoki evandaka mpe kati na bandoki esprit wana esprit méchant evandaka kati na bato. Gloire à Dieu. Tant mama azokende koloka mwana azokende te mais sur 100% 80% ya bato oyo babotami na baparent oyo baza na sorcellerie 80% bato wana baza na semence moke ya sorcellerie kati na bango baza na 80% ya sorcellerie kati na bango. Pourquoi na bibongo? Nous avons trois sortes de sorcellerie plutôt. Nous avons trois sortes ya kindoki. Nous avons la sorcellerie inconsciente, nous avons la sorcellerie consciente, nous avons la sorcellerie sanguinaire ou par le sang. Nous avons la kindoki, nous avons la bateau baza bandoki amiyebi ki azalaka ndoki. Nous avons la bateau oyo amiyebi te ki azalaka ndoki. Puis nous avons la bateau oyo azana kindoki kati na ye na nzela ya makila. Na nzela ya makila. Soki totangi Bible na mokanda na Hébreux chapitre 2 verset 14, Yesu azoloba babiboyi lokola
bana baparticipaka na makila pe Yesu pe ayaki lokola totanga pour la bonne compréhension. Hébreux chapitre 2. Attends. Hébreux chapitre 2. Hébreux chapitre 2. La verset nango. Hébreux chapitre 2, verset 14. Tozoka partie A. Hébreux chapitre 2, verset 14. Nzamba pambola Mosé na Nzambe évangile CD merci Muzola. Nzamba pambola église ya peu de vainqueurs à Kalitabino. Hébreux chapitre 2, verset 14. Partie A, Bible. Ainsi donc, puisque les enfants participaient au sang et à la chair, nazwika partie awana. Babi lolenge moko bana bazo participer na makila pe na mosoni. Également Yesu pe azwaki même nati wana. Mais toza na partie B mais partie A. Lolenge moko bana bazo participer na makila pe na mosoni. Eza lolenge Yesu pe azwaki nati pona akufela biso fale Yesu abotama na nzoto ya moto aza na makila. Or, âme tolobaki eza partie immatérielle parce que na délivrance on a trois parties oza to ko ignorer te corps, âme, esprit na le bilan déjà na ba cinéma mingi soki non s'abonner qui te s'abonner na chaîne na biso pour que ozwa ba olanda ba matériel likaki tolobaki corps, âme, esprit. Or, âme ya moto efandi na kati ya makila. Ndenge moko Yesu pa comprendre ki donc mwana oyo aza na kati ya famille oyo papa to mama baza ba sorcier mwana wana déjà d'office azo risquer amema 80% ya sorcellerie na kati ya makila na ye aza na posa délivrance. Pourquoi? Parce que ceux qui bakosa lao Aden bazora makila ya mwana pe bazui makila papa nde confirmer que réellement mwana oyo aza ya moto boye. Gloire à Dieu. Na kata bonzambe to kota na Aden na boye e bonzambe tant to participer na table ya kolo o to bengi la Sainte Seine na bande comme ça bengi ngo communion et na lingala to bengi ngo bomoko. Cela veut dire quoi? Makila ya ba famille na biso elongwaka to kotaka na makila ya bonzambe kati na biso o na kata Aden tozo vivre est-ce que Aden na bonzambe. Cela veut dire to batali yo basali bazui makila no bazui ya Yesu to bemi na makila mo. Pourquoi? Parce que notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nde aza Aden ya solo o tant to meli to linjo to pe to meli makila na yende zo sala biso ki to zwa sko ki bonzambe kati na biso. Or, na ba sorcier, na bato ba botami na ba para bandoki, oyo na nazo sambela te, bien mais akoy ko hériter caractère ya sorcellerie ya ba parane à travers makila. Et na kata sorcellerie, des sorcelleries naza eza tellement makasi, inconsciente na sorcellerie sanguinaire ou te beng par le sang. Parce que mon toit ndoki inconsciemment a évité kazaka ndoki, bien aimé, akoy ko silisa ba te ben na famille sans kaye ba ki yem tazoli ya bato. Voilà la raison pour laquelle question maman na biso zaki par rapport à makambo oyo Hébreux chapitre 2 verset 14 Yesu aye ko participer na makila pe na musuni. Sorcellerie ezali likambo ezali oyo ezali spirituel mais na kati ya makila na kati ya mwana za na makila ya ba parents na ye. Et na kati ya délivrance parmi ba cas oyo ezaka difficile, parmi ba cas oyo ezaka vraiment ezwaka temps ezaka ba esprit familier. Mon ozo la délivrance, oza na kata service à délivrance oka démon to esprit o aza kati na mutu lobiki nakobimate po aza makila nanga. Donc nakobimate po aza makila nanga. Cela veut dire quoi to mona impact ya makila. Mama papa to za mabitita ko baki wana za ndeko nanga semo sa aza makila nanga ba ko sala mwana mama nanga boyete. Mama pa baki za makila nanga. Papa pa baki makila nanga na ko céder yango te. Cela veut dire quoi ba ko pe ko réclamer. Mwana o azui libaku ya kobota pour ne pas obenga malchance azui libaku ya kobota bana ba parents oyo bazala ba sorcier ba parents oyo bazala bato da soloka aza na 80% ya sorcellerie na kati ya makila na ye soko aza nango consciente to aza nango inconsciente aza nango sanguinaire aza na 80% ya kati ya makambo oyo yango yo senga délivrance. Quels sont des signes kolekisa ke mutu ana fois luka délivrance? Bata bongo premièrement ba vivre na ba décision moko déterminée. Soka kangi kanda akangi kanda.
Sora binga na lim sarate a lim satis. Donc ce sont des signes où l'examen na kata sorcellerie. Ce sont des signes. Ba signes mso ezali ni batum susu balingaka. Alingi ko lula biloko nyonso. Alingi ko mona mutemutema ala mute. Ileba lango mama nanga mama odile. Nzamba pambola mama odile toko. Ou ba ke mutema yo tonda makila. Cela veut dire quoi? Sora moni mutu atane loko mo loko bien pesa ngaka yango te. Donc ya lingi ko mona loko malamu pa mutu te fe ko makara ya ye. Ya lingi ko mona te ba komisa musu pemene foka ba komisa ye. Ce sont des signes où l'examen na kata sorcellerie soit sanguine ou sorcellerie inconsciente. Ou inconsciente. Donc cela veut dire eza ba signe oyo elakisaka mutu fo akima mbango aluka basena nzambe po aluka délivrance. Bata bongo baza bato oyo mbala mususu soki alkati deja teleka non na etikala non oui na etikala oui so jabi ke nakosala ngote bo mata bo kita na osala ngote a osala ngopete baza déterminer na makambo oyo ekopesa nango vite mais oyo kolelisa mbala mususu bato. Pourquoi? Parce que a se retrouver na kati ya sorcellerie auto bengi sanguine ou par le sang. Voilà la raison pour laquelle Yesu andimaki koya na nzoto ya moto pe na makila abotami na 23 chromosomes ya Marie abimi entre guillemets na bo moto boyo mwana ya Marie na bo moto Jésus homme aza mwana ya Marie ayena nzoto ya moto po abotami na nzela moto. Cela veut dire Marie azuize makene ba procédure normal 9 mois ekoki aki ba boti. Mais to bikana papa moko na kati ya église. Mon père spirituel azolandanga, je sais qu'il a confirmé makambo. Papa wana ba botaye boyete. Nazo ba monde physique ezana retard koleka monde spirituel. Papa wana ba botaye boyete. Papa wana mama na ye azaki na zemi et azaki na musala kindoki. Fallait sikoyo balia bana ne balia kaka. Na bali kile bango bakotaki ye a faire déplacer mwana na ye na ninga kindoki. Et tina moi papa wana bima ba botaye boyete histoire vraie. Histoire vraie. Ba botaye boyete to sembla na église moko koto za papa te pona nga me koko parce que akoma ki mbada koko nga na ibaki na kikoko déjà. Ba botaye boyete. Ce sont des choses qui se passent. Au retour dans la question, mais comment zemi et kende? Tozo mona bana mususu déjà na kati limba pesiye kindoki. Pourquoi? Parce que vous avez un para kindoki. Et ça la maka. Ce kindoki moko, oya bongo la motema. Et que aza vraiment gentil à quoi que la bisota voice à tini maloba oyo to tia ngota na ba la prédication iko ya vendredi prochain to mona ke bo to kopesa na raison na makambo. Monde physique est en retard ya makas que monde spirituel. Monde spirituel est en avance moko oko kanisa ko te. Na monde spirituel au moins na 5 ans maza parent em sous sabota pe bana 5 to 6 moins 5 ans dans monde spirituel mba mususu azape reine azape prince mba mususu paza roi mba mususu paza mutu mo songolo pakala. Voilà na kata makambo isamaka. C'est fort possible moto a hérité makila ya bandoki. Yango raison pour laquelle na zongili makambo na lobaki ezana église moko baboya bazongi sabat makila. Oui, dans un premier lieu bazana raison. Bazana raison. Na bande sukolo basoki bazongi so makila bien aimé dans le Seigneur local délivrance. Okoyiko tomber victime ya makila o bazongi sayo. Pourquoi kati tobi ame fanda na makila mutu. Donc so bazongi shio makila mutu. Cela veut dire kati na mutu a omi ko porter ba ami bale kati na ye. Soki makila mutu bazongi siyo. Eza makila moko mutu ana zandoki. Sorcelego yoko dominer kati na mutu. O remarqué mwana musu azaka timide mais banda bazongi se makila akoma trop turbulent. Akoma mubula akoma da bakamu boy ba caractère mo azaki na mote. Mais yo zaki so boy te yo mutu zaino yuma. Akomi nzunzu. Pourquoi? Parce que makila o bazongi siye eza emsu mutu azaki na tempérament sanguin, emsu azaki na tempérament colérique, emsu azaki na tempérament mélancolique. Et on a moins à s'adapter par rapport à makila, on a ce qui est dominé kati na ye. Voilà la raison pour laquelle mon tour sur bazongi sa makila. Et ça la maman mo bazongi sa makila, tant mandé ko boto sa ke mo wachi bazongi sa ke makila, ozana droit ba le ki sa yo na délivrance ba semble la pona yo, ba briser alliance ya makila wana o bazongi sa yo. Parce que quand nous sommes ami amoto mususu comme na double identité quand na double nationalité. Mamso za mama Betty, mamso zali
papa Germain mais ozo memas na kati na susu za su na emsu na identité msu ya fisto moko msu na identité moko boye ya Christine moko. Pourquoi? Parce que bazongi so makila on sangana et moko est dominé ya ngoni be église na msu baboya ka makila mais soki ça bazongi silo bien aimé to sambela na bi ko ko tuna nga question soki mwana sili makila bazongi c'est makila te na bi kiza question ko tuna ngai na bi ko zo la paix réponse tango mais soko bengi na ko pesa yo réponse. Yesu a compris qu'on habite na participer na makila. Bien aimé, délivrance ezali makambo eza motuya. Moi nazali pamboli ko te pa na nzambe ba mukile zo détruire. Mukile zo détruire moto. Et bato mususu bazala initié déjà dès le bas âge. Na monde ya sorcellerie na ba cultisme na ba pratique moko bizarre sans que moto aye ba bazo initié. Bato ba botama na ba tata ba cultisme. Bato ba bota mwana ba mama oyo bazaki ba tradi patricien o bato mo songolo ba salisa o songolo pakala o ba voyant de ba bingi so ba binga ba messager o mwana ba ozo mwana ba ebi exemple lidi zwa loko o ke ko tona nzungu wana bazo initier mwana sans le savoir azoki ko pesa bo frani bala mususu ba parents ya bandoki ba parents ya bo cultiste na kati ya ndako na ye foza na temple to sanctuaire na ye oyo akodedie libota mobimba bana na ye bakombo ekotikala na parler si les apprenti bakombo ekotikala na kati ya sanctuaire na ye bakoma bamusu komba bana mbala mususu ntango ateki bongo na ba secte mususu mo bakoyebisa ke fo mwana no moko azala initié to mwasi na yo siko na bana na ka bana komona papa lingaka mwana ye moko mingi ye nde mta tindaka kende kopesa biloko boye place boye et surtout bato babotami na ba village biki makambo ebele oyo ezalaki tellement ya mabe loko na koti makambo ba village na bilaka mwa mokisi bakotime ancestral anti-valère. Bato mususu omona baoyebisa eke noko esi akufa kala lokola azalaki kumu boke kotikelaka biloko mona bato mususu banda kosala chaque jour ake na kotikela noko biloko na place bakunda noko aketia biloko lobi na ntongo bazwi basani. Bato mususu omona soki balie bakozwa sani bakozwa de sani ya biloko batiki na ndako ke soi-disant basetre bayaka kolia omona moto ntango akovanda bazwi batiki biloko mona na tonton ba olamuka boye sani eza vide bato balie eza ba initiation mo meza sorcellerie oyo ezokanga me bavie bato omona ba famille ya bongo baza na problème ba mabala ba mariage eza te na ba famille ya bongo et de famille ya bongo bavivaka esengo te famille ya bongo bato baviva na kati ya batrouble bato mosusu bazalaka kimia te aza l'aise mona mokolo mais soki aminde ekufi na ndako aza mal à l'aise. Pourquoi? Parce que ba famille wana badedia bango déjà na banzambe wana. La délivrance est un thème vaste et peu complexe auto kosuki sangote. On connaît tous sa partie peut être abiso en partie. Na kati ya ba coutume ancestrale on a coutume anti-valeur au moins ba cérémonie musu esala maka est un peu bizarre. Au moins na mutakufi bazui mandaka ne bazui suki na ye mba musu bake kunda na mboka. Et na kati ba mituka ba chauffeur ba komba ba mituka ke na ba village ba mingi ba déclarato yoka ba déclaration ba chauffeur mingi bazo kene ba bike mutu mo futi transporter ba di osa konto te ngana futi abi mutu mo futi te sobo na okende te ok ndeko moko akuflaki ndeko na Kinshasa fallait ko ba ke kokune na mboka mbongo ezaki te me bazui manzaka na ina suki na ye nde ba memi po ba ke kuna na mboka muto mobimba donc bato bazotambula na mutu na kati ya mutuka mais aza invisible. Tout ça ce sont des coutumes ancestrales anti-valeurs. Na bandi ko répéter pour la bonne compréhension nazo temi na coutume te parce que coutume na ngana to salela yango mais coutume ngana ole bezali ba coutume ancestrale anti-valeurs oyo ezana bondoki kati nango ezana ndeko moko na veni koko na ya kufaka lokwa ya zaka ndoi ya koko wana bazuye tango ebembe kei tango batombole bembe na siake batomboli siake plutôt pour baki kokunde bembe bazui ndeko wana balalisi na ninyo na chapelle oyo batiaki nzota mowe ya koko na ye balalisa ndeko na mwasi histoire vrai balalisi ye bazui train na pembe bafiniki bazui biloko batie na siake batie place ya lalaki bafiniki ye
alamukaki ti bato baotaki cimetière bazongi apres balamusi basali cérémonie babiki yaza koko ni bapesi ye bachance nyonso evi ya ndeko wana lelo eza vi oyo avivaka ndeti te. Bato mingi bazovivre na kati ya bakotimo basala bango. Okendaka place basalisaka yo. Okendaka place basalisaki yo. Après avoir kosalisa yo, bazwaki sani mo batiaki mai omelaki. Nande kolobela siki bato bakata bango banzoloko na nzoto. Bakataki yo banzoloko. Okende kozamba mususu kisa bitumba. Okende ba mususu basala soki beka. Okende ba mususu basala so maladi mo songolo pakala. Obelaki yata. Ba maladi moko ancestral. Yata. Obelaki simbichocho. Obelaki mbala mususu. Nyokakao. Obelaki wumba. Obelaki mbala mususu maladi moko boye. Oyo. Kendaki ko sali sopa tata moko songolo pakala. Bien aimé dans le Seigneur, osana toi ya délivrance. Osana toi ya délivrance. Mizonga kati na yo. Mituna ba question kati na yo. Na bomwana na yo eleka ndenge nini. Na bomwana na yo ovivaka ndenge nini. Ba parents na yo ba mema yo wapi. Mba musu bozaki na koko moko, bozaki na papa, bozaki na tata mo sesika yo fandaki, esika ba bokolaki yo, abandaki ko salisa bato. So ça c'est baye na soso, akoyebi soki ko kata soso wana. Bien aimé dans le Seigneur, vie na yo eza sacrifié faut le cas de délivrance. Ce sont des pratiques maléfiques oyo kotisi bato mingi na kata ba ninyo yo. Et lelo ba chrétien toujours sambela mingi, mais résultat na ngweza moins. Toujours sambela, toujours luka nzambe na profondeur. Toujours kota mozindo ba prière, toujours luka nzambe na kati ya profondeur ya mabondeli, mais résultat toujours vivre ça moins. Pourquoi? Parce que ba cérémonie ba sala biso. Aussi longtemps détruit non ba force wanate, ba cérémonie wanate, au détruit hôtel wanate, bien aimé, à toujours sambela, à toujours kota délivrance grave, à taba selo, ozo landa ba cinéma makasi bien aimé, oza na problème. Pourquoi oza na problème? Parce que kati na yo oza délivré te. Ils ont eloko moko mopa eza kati na yo oyo kosengela yo ozwa délivrance pour que eloko wana eza na befe moko te na kati ya vie na yo. Cérémonie nini basala yo okende ko participer na culte nini sans que yo yeba ton koko azosalisa bato apesi yo bamosusu bazwi babiloko wana bakosalisa bato bapesaki babiloko mo basalisa bato balambaki epaliaki. Oh bien aimé, apporte Paul abiki bo participer na culte ya bademo te. Puis ba benyon ki bato mingi ba lié ba viande eza sacrifié aux idoles. Eza ba viande mo eza sacrifié aux idoles. Bato mingi ba lié biloko ba salisa bato. Maman zala ki ko salisa bato. Après avoir ko salisa bato ba yila ba soso. Ya ne ko senga ne mbonga mingi te. Ya senga ka ba soso. Ba yila ki soso ba yila ki liputa. Mamusu ba yila ki ba tamba ba yila ki makazu. Bino pe bo lié ba biloko wana. Ba soso wana ba salisa ka bato. O ba longla bato maladi. Bien aimé dans le Seigneur, osana toi ya koluka délivrance. Makambo na la c'est la naissance. Makambo na c'est les apprenti. Eza na mutuya, eza mulai, voire même on a créé dans le soucis qu'on a dans le bilan kakate. Pourquoi? Parce que il y a tant de choses oyo et vani na kata makambo oyo. Ba coutume ancestrale anti-valeur à travers ba cérémonie ba salabiso. Nyo se kontaka. Au mona bato mususu avalia arozwa biloko azui fufu atina biloko azui abwaki na se soi-disant topesa bakoko azo faire revivre bato bakufa et ça même na ba mariage ba chef de famille mona azui masanga afo ba cérémonie wana o bazo sala. Ce sont des coutumes ancestrales anti-valeur. Au participant na ba cérémonie moko boy okendaka esika moko okendaka ndako nganga okendaka ko accompagner mutu bien aimé, imagine oyo ko tikala kuna vie na yo ko tikala kuna makamno ko tikala kuna banjolo ko bataka na nzoto bakotaka ba misuni bakotaka ba mikuwa bakote loko ni ngapi nataka victime makambo wana tant to lukaka mba mususu tant to zo pratiquer sport obe lukano no o lukano ba bloko mususu basala biso pe ba cérémonie ba pesi yo 10 gilettes o te 10 gilettes mno kwandi ko machin o meli yango. Gloire à Dieu, un jour na lika pe na délivrance na bika makambo oyo. Bien aimé dans le Seigneur, ba cérémonie ba osala bato ezana ba conséquences o ezo kanga ba vie ya bato. Délivrance eza besoin. Moi nazali pamboli ko te pa na Nzambe. Aza flou ya ba trai oyo parazui pe ya récompense on nzamba pese pa na ba para
mais vie ya moto eza détruit à cause ya makambo. Ndenge tozwa vexe moko na makambo etali ba printe toujours. Tozwa mukanda na Apocalypse chapitre 7. Banda na verset premier qui est le troisième verset, mais dans le troisième verset, balamoko, bon on a pu expliquer. Apocalypse chapitre 7 verset premier jusqu'à Apocalypse chapitre 7 verset premier jusqu'à troisième verset, mais dans le troisième verset, Bible oui. Ne fait point de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons marqué du sceau les fronts de serviteurs de notre Dieu. Kosala mabete na mabele na mai na banzete kino tango tokotia bilembo ya so na mbundu ya basali ya nzambe na biso. Bien-aimés dans le Seigneur, awa na mukanda na Apocalypse chapitre 7 verset 3 na entozomona lisolo Bible lobi ezali na 4 anges au batelemaki na 4 coins ya mokili pona ko souffler pona ko retenir mon pépé souffler te na kati ya mai, mon pépé souffler te na kati ya banzete, mon pépé souffler te na kati ya mokili boye. Bible lobi moko ba ange agangaki na mongongo na makasa bibosala nanu mabete bozela nanu kino bosana mabete na mai, bosana mabete na mabele, bosana mabete na banzete kino tango tokotia bilembo na mbunzu ya bana na nzambe to ya basali na nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, awa tango bapekisi mon pépé souffler te na kati ya mai, cela veut dire quoi? Bangai ko ote bato vie. Baboyi mon pépé na kati ya mai, baboyi mon pépé na makila, plutôt na mai, baboyi mon pépé na kati ya mabele, baboyi mon pépé na banzete. Nzete ezopesa biso oxygène na calorie. Tout ça ka échange. Na moi nzete ezopesa biso oxygène. Et pendant la nuit biso tozongisile oxygène ezopesa biso ba calorie. Bangi ba étouffer nature et salate. Mais yango te tongi tozwa to vanka na trois sika babike bosala no mabete na mai, bosala no mabete na banzete kino tokotia ba elembo na mbunzu ya basali na nzambe na biso. Place makambo efandi yangwana. Na kati ya ba printe, marque eza lokola printe, marque eza lokola signe oyo ko identifier eloko to ko identifier moto. Eza na religion moko so tali banka awo comprendre que a o aza muta religion songolo pakala. Pourquoi? Parce que ndenge signe mo esa mi bon o comprendre que muta religion songolo pakala. So ba kota ngana muta nzela sans que koto ata kutu ba yebani to kaka ke assalamu alaikum cher ye pozo se maleko salam. Ayebi ke o mutu na biso. Ba signe mususu ezali to mona même na ba bitambala ya ba église mususu mona ke ba sali signe mo comprendre que o mutu église songolo pakala. Tozomona même ba signe surtout ke na bandeko na biso ba salitiste au mona ba signe de jetant au mona boyike oyo bandeko na biso ba salitiste. Signe ya marque ezolakisa moto. Ezana bato mingi pe bazala ba marque moko kati na bango oyo batia bango mbamusu na kati ya naissance na bango oyo eza ko identifier bango. Na olingana sala etidi moko pena sambela nzambe na iba pourquoi mwana bimaka na ba cacher soit o neto baka balembola ye. Pourquoi il accède spirituellement. Si to ba print o ba tepa mutu ndeko identifier mutu pesi marque moko ezoba tomba tamba ko pake oyo mutu na biso o mutu na biso te. Mwana nzambe nyonso azana elembo molimo mo santo partout tambola ka ba démon ba ibake o mutu na biso te. Voilà la raison pour laquelle la Bible dit ceci, même les démons connaissent le nom de Jésus, lorsqu'ils entendent le nom de Jésus-Christ, ils tremblent. Parce que ba ibike mutu yo amemi marque ya yete. Amemi marque mo na biso te azana marque ya Yesu ba omona mamo Yesu kati na mutu. Tom to prononcer komba Yesu kati na ye bato bazolenga nde nazote ya boye bokiltise baza mal à l'aise bato mabe baza mal à l'aise ba sataniste baza mal à l'aise. Pourquoi? Parce que kati na nga nazo ko apporter marque ya Christ autant nazolo bazo comprendre maman ngonga ya Yesu parce que même les démons connaissent le nom de Jésus. Lorsqu'ils entendent le nom de Jésus-Christ, ils tremblent. Car le nom de Jésus-Christ est une tour forte où les justes se réfugient. Pour la biso ba yengel mi tozo bomba mela. Pour na ba démons ezotia bango mal à l'aise. Pourquoi? Parce que ba kokaka kombo anate.
na ba place oyo tozokende na bato oyo bamosusu baeglise mosusu ezalaki bacercle bato bacoctoya eza esika oyo batiaki bango mpe bilembo omona basambela mpona bato mona moto basala esine emona elongi omona mosusu baimpose imposition ya maboko oyo bien aimé dans le Seigneur ekotisi bavia bato ebeni na kati ya emprisonnement satanique bato mosusu batia bango bilembo awa moko ba ange atelemi yebisi 4 ange wana bosala no mabe te totia no bilembo na mbunzu ya bana na nzambe ya basali na nzambe eza mpe sikoyo ba faux serviteur ba mercenaire yesu lobi na mokanda na Jean chapitre 10 abi na verset 8 to kita na 10 abi ba oyo bayaki liboso na nga bazalaki bamii bazalaki ba mercenaire bakotaki poke babebisa bato mingi baye na évangile batie bato basigne batie bato babilembo na maboko batie bato bilembo batie bato baimpose bato maboko poke baetufe batie marque moko songoli mpa na vie ya motu poke motu azala détruit sans que motu ayeba baidentifie motu na mode de ténèbre marque eza moyen ya identification koki kocomprendre ke eloko eza eloko songolo pakala eloko eza songolo pakala baidentifie bato mosusu bongo batie bango basigne bouteille ya mai ekozala moko nyonso eza mai mais bakombo ezo différencie yango mai oyo ya marque exemple mai oyo marque kosi mai oyo marque exemple Dieu merci nyonso eza mai mais tozo ko différenciation par rapport ya marque ya logo oyo batie ntango moto akei koluka lobiko pa ya oyo guérisseur nani c'est Jésus-Christ de Nazareth nde amutabikisaka biso c'est lui le vrai guérisseur to moto akeluka lobiko esika moko songolo pakala akeluka tata moko bakeluka mama moko bafinika ye bapupula ye basala eloko moboye basokola ye bien aimé dans le Seigneur batike elembo moko kati na yo e bato mosusu bazwi bamarque songolo pakala na nzela mba mosusu ya batableau de beauté pesanga na tableau na make-up azwi tableau na make-up atie boye pampapapapa oyebi te moto anasala tableau na make-up nini même chiffon tie tatatata atiki yo na dessin elongi na yo atie marque moko oyo ezalaki bapartenaire indésirable oyo tobengi bamari to femme de nuit bakomi kolanda vie na yo pourquoi parce que osalaki tableau mo sans le savoir misusu bazwi marque moko ya kufa na nzela mba mosusu ya baparfum bien aimé matière de délivrance ezalaka matière ya mikolo ntango ozona nofoza na discernement soko odiscerne makambo oyo bien te omona ndire moto azopekisa biso kaba so tozala bakado ya bato te discerne nde parce que bible elobi Marie mwasi ndumba ye na makolo ya Yesu Kristo aleli asopi parfum na makolo ya Yesu Kristo apangosi suki na ye asopi aromate ya chair parfait ya chair parfait ya motuya oyo esalaka meme ke Judas akoma na motema mabe mpona Yesu à cause ya parfum wana. Qu'est-ce que Jésus a dit? Abi mwasi na kufi te déjà wa mbomenga parce que tant on so muta kufi ba ozaba aromate ba parfum cher ba mbomé muta keye. Voilà la raison pour laquelle mukolo ba maman ba kendaki na lilita pona koluka ko mbomé Yesu ba kenda ba malasi ya talo ezo ki impartité pourquoi parce que Yesu déjà azaki le ciel vivant o azaki embomé déjà moto na kufi te moto azana bomo déjà ba mboma ye na parfum et tant a kufi ba na poste o parfait parce que Marie déjà azaki na révélation emboma ki Yesu avant ba embomé ye. Là c'est Jésus ndé bakoya kosala eloko moko te bato mosusu parfait ka tonga aplikaki parfait wana kaka ekimisile ba makambo ekimisile ba mosusu partenaire parfait ya cher tshunga kitoko na nzoto meso mama bien na miso bato mosusu na zola bato mosusu elembo nini batayo bato bazana discipline te moto nyonso ba au nom de Jésus Christ aza musena nzambe te na baki sepe susu bien moto nyonso zoba au nom de Jésus Christ de Nazareth azaka musena nzambe te nenge bana nzambe to longa na kata ignorance ona lobelaki déjà makambo oyo parce que le diable babengi aza père ya mensonge pour nous différencier vrai Jésus faut tout au nom de Jésus Christ de Nazareth oui na boyi yangote moi aussi je prononce ça au nom de Jésus Christ de Nazareth mais pour na koloba nazoba na mutu be soki Yesu afanda kati na yo soki kati na yo o accepter Christ Seigneur pe sauver yenda afanda kati na yo ata lobi na démon au nom de Jésus Christ sort arobima
A des fois, peut-être baka yo démon nazo peso mitindo bima siko na bengani yo to baka teki na kombo Yesu mala mususu. Je crois bien muta kontedi nga zate. To baka je te chasse au nom de Jésus son nabiki na bengani yo sort quitte de cet corps. Au moins on appelle des mois bimi. Pourquoi? Parce que quand tu as identité on a quoi apporter, marque on a quoi apporter ça combo à Jésus Christ. Il y a une Bible qui apporte par la Bible que Jésus qui nous a peint à mi pas la ma carte na biso. Cela veut dire Jésus a vendu déjà carte na biso. Tant Jésus a vendu carte na biso, attends na pesi ordre na yebisio kende na pesi yo ordre. Olobananga nini? Mukolo. Et là, parce qu'il voulait mettre sinon à ma parole, à Tisa qui commence à mettre. Pourquoi? Parce que Azaïna onction katna l'approbation de Dieu, il était en lui. Onction de katna tellement zaki mon pas kola mi akolo. Tant abi sinon ma parole, ndamba ye ko approuver yango, a ndimi, a signer ndiri ndamba parfait, a te signatique, ndenge ele le binga ndamba na ndimi yango. Et kangami, et là Tisa qui commence à mettre. Pourquoi? Parce que c'est un ndamba katna. Ce n'est pas fait que Jésus-Christ de Nazareth né la kisike. Aux amours n'entendent pas solo, tout le monde n'entend pas solo, non. Et batum suspect, abela Jésus qui est dans Nazareth n'a ndoto. À mon appel sont pourquoi? Parce que à la relation tes, eux autres compter d'aller intimité à monter Zambé. Anciennement ça les kamamikolo. Et ça intimité à monter Zambé. Tant on monte dans intimité dans Zambé. Azana Yesu Christ ya Nazareth ya solo 4 na ye. Ata le bika ke bosange le côté parce que on a oya ponanga na na pesi ordre te bosimbanga. Atangi komba oya pona ete mais bango ba ko identifier maman lokola za na marque ezali moyen identification. Ba ko identifier maman moto apona Yesu. Yo mo to tila ba démon de voir on ba ke azamutu na biso te moto apona nde Yesu ndi akesi atangi si bongo to ko simba ete. Pourquoi? Parce que awase na mandat ya moto apona ye. Pourquoi tout le monde a monté au nom du chef de l'État? Azo représenté mon chef de l'État. Babi que conseiller spécial et chef de l'État. Tant moi y place moi ba ozo maman chef de l'État. Parce que moto a péché ordre, moto a péché mission na yendem tazo kamba mukini. Yenda magistrat suprême ya nation o azo kamba. Si vous Yesu Christ à Nazareth, aza presque ba magistrat suprême, yaza mukonzi ya mukili mobimba, le Seigneur de toute la terre, yazo konza partout. Yango tomo lobi au nom de Jésus de moko bima. Et au nom de Jésus qui est de Nazareth c'est bien, mais soko zana Yesu a solo te kati na yo ato tangi au nom de Jésus qui est de Nazareth obim sa fouter. Obim sa fouter. Parce que ton kenda ba service à défense, c'est toi démon je te chasse, sors de cette corps. Quitte abîmé. Bien-aimés dans le Seigneur, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Pour être libre, il faut yoka maloba osa sur la vérité. Bible lobi, dans leur détresse, ils invoquent l'Éternel leur Dieu, nzamba tindaki liloba pe lobe kangolaki. Atindaki liloba. Voilà la raison pour laquelle enseignement autres pesa liloba. Tozo buke loko moko te, mais tozo perception loba ndenge esengeli. Moto oyo azana marque ténèbre kati na ye. Moto oyo aza délivré te. Moto oyo aza kokangola mate. Ata boyebisi ke na lobi na yo libala na yo esika ba bomba ngwe bima. Bien aimé e bima te aussi noto kangola mite. Ate bimi oko simba ngote. Bakanginga na maboko na singa. Bakanginga na maboko na singa. Bakanginga soit minute bakanginga maboko na singa. Bakanginde na tebra kangi ba singa to ba scottinga si ba pesinga bouteille ya mai oil maboko eza ko kama eza scotter ba kangi ngo ba mbala ngo bien na omela ndengeni na za na facile na possibilité omela ngo te pourquoi na za ko kanga bato mingi bazoluka na place ba luka délivrance bango bazoluka makambo oyo ba mususu e ko sala bien te pourquoi parce que nza ko kanga mais tant muta komi délivrer. Bien aimé dans le Seigneur, parce qu'il y a des projets où on zamba na kata Bible za pona ngana yo. Mettons toi délivrer quoi ya. C'est simple, la Bible dit ceci, je veux que les gens se marient. Bible me dit le bien. Et ça souvent nzambe ke bas babala. Et ça souvent nzambe que tu prospères à tous égards. Ou prospérer à tous égards. Et ça souvent nzambe que mon serviteur il s'est levé, il s'est monté, il sera placé plus haut. Et ça souvent nzambe. Il y a des choses que luka ngote tant oza délivré et koya yango moko automatiquement koya yango moko. Et koya yango moko.
mais ceux qui kati nous ba prendre moko okolonga te. Okolonga te. Mutu okoyi koluka likambo mususu eza nango deja bato mususu deja eloko azoluka eza pembeni a des fois makambo toluka ezaka pembeni eza nango pembeni mutu azoyeba ta kosimba ouais pourquoi parce que eza délivré te c'est à travers l'enseignement et la délivrance nde okosimba ozoluka. Bible bi ajouter à votre foi la connaissance. Si pas avoir la foi ngana kosala boye na kozongisa boye na kokende boye Bible bi bato mususu bazalaka na kondima bapesa bénédiction mbote na musika bazalaki na foi mais foi ne sala eloko moko te na bavini bango. Pourquoi parce que bazalaki délivré te. Loko ozala délivré ange moko apesi ordre abi bosala na mabe na mokili te totia na bilembo na bambunzu ya bien-aimé ya Nzambe na okenda na koshite teme oyo ya kotia bilembo na bambunzu ya Nzambe to continue vendredi prochain na bilembo oyo batia na bambunzu ya bana na Nzambe. Yo ozotambola na elembo nini kati na yo? Elembo wana eza koidentifier nini na monde ya ténèbres? Na kokontinue yango vendredi prochain. Nangi tosambela epai na Nzambe bien-aimé. Ngana oyo toza na posa délivrance. Toza na posa délivrance. O nando sepela nzembo mingi tant oke kotea sango malamu na kati ya bamboka nazalaka fier lobaki na ndoki kotea na bamboka. Fier kozala missionnaire. Ok, kotea sango malamu na kati ya bamboka nazalaka yango fier. Tondemba Yesu Kristo wiza kutula kia dimono wakanga mayena. Tongi to sambele pa na Nzambe tenza mukie. Sambele pa na Nzambe na oyoki. Loba na Nzambe akangola yo. Senga molimo santo akevelo makambo ebomba ma to bonde na kombo na Yesu Kristo alleluya. Nzambe amakoti nyonso Nzambe alola. Tumutiki pa na tango pa. Molimo santo revelo so makambo ebomba. Tiko lakisa biso Nzambe. Bimisa biso na kata makoti ancestral antivalent. Longola biso na kata ignorance. Nzambe amakoti nyonso sala biso ngoko kwa bola mwe. Na bele ngo mosusu azanti Nzambe. Na bele bikaka yo mokota bino nyonso. Na bele bikaka yo kata. Tila Nzambi yena basi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Tila Nzambi yena basi emyangala simbeno. Bien-aimé tokutani vendredi prochain na ba chaîne na biso to leka toujours s'abonner so na no s'abonner te tika Nzambe alola kanisa yo numéro za affiché benga tokosolola tokosambela ensemble Nzambe alola akanisa biso tokutani mbala ya sima tika Nzambe akanisa bato nyonso opération to bandaki déjà semaine auto banda nde to ke sala opération to bandaki na bato si ba réaliser pona ko bimisa bato na kati hôpital ba fêter pe malamu ndenge biso tozo fêter na bandako loboko Nzambe longa te kati na biso bolamu Nzambe wume na tango nyonso na bomo na biso libela na libela Nzambo yo avandi bisika beki likolo abongo na kate soki yeso ko mizongela te tokutani vendredi prochain. Ciao, merci beaucoup, merci bana Nzambe nyonso Nzambe alola apambola.